soki mayindo alekaki na télévision te na CDT hein gouvernement nga chali bokote est-ce que comprenga yebisanga siko azo leka na net tokoza photo na isoka ju problème to komo tambusa nguna Congo to yoka soni ati je soto lobio sala biso moi différence na théâtre bino bonne ko sala ya kala na théâtre bana na bino to baleke blo bazo sala siko bana oyo ba wili si mbangu na net pare kira hein ba jonga moi kesi mayaya différence entre bino bato bozala ki na CD to na cassette na bato bozala sala théâtre ya siko ya net c'est à dire quoi koza la artiste ya CD na ya net bien sûr différence est ali ce que je peux bateau to bandana bango le su combo ezate ngala ko bimo na bimaka na porte le pango na biso ti le lo bana mke balanda nga mais bango bazana baba préférer net par rapport ya vitesse ya g bino pe bato bozolo ba bozo betara to lo ke bino ba bato ya sel bato ni bozana bozana na vite par rapport na bango non tout ta la gandenge to zo mema misalango boye na vitesse lo bi bolo ta matiti soko ju moto akene na vitesse wana wa kendaka soki na banini bino bolobi wana ajo na ye soki ni na jo na ye choto bimine ensemble bana mike baza wana asali kaka ta 5 ans na poto bien 10 ans soko ya ona bimina ye soko ju mwana 2 ans ibiete nga mwana 2 ans ibika www.congomasolo.com avec Congo Dialogue, assurance et puis ma cambo danger dit. Salut à vous chers abonnés de 3.w en Congo Dialogue. Bah oui, Congo Dialogue, Congo to solo la Congo ma solo ni so karabiso. Congo Dialogue de toi la rabino ben émission est bien. Et zappé déjà émission la bino chez l'honorable. Une émission est à représenter la ngai ou abino honorable la kini. Et le lot olingi to yambe la bino honorable mon copé oyo. Toluka kaye moi ming azalaka tellement rare na dans ma chaîne la biso ya net ya lingra vraiment net té alobi ya lingra ba polémique té brezo ya pesa la biso ya ngona ya ngaki ma biso mais les autres ala yé na plateau na biso ya chez l'honorable na yende to komeka mo muki ko solo la to pesa la mo ba détail to ba musa les autres ambola ndenge ni expérience trop de publicité la Kinshasa qu'est-ce qui se passe to ébité mais na yé mo konde to komeka ko solo la na yé na cadre quand il y a émission te proposa qui est compte proposa qui est télé réalité mais jusque là je répondre biso te tu habite ce qui à répondre biso après qu'on passe émission ou comment te passer un grand merci na maman Francine Ngembe oyo azo lembate ko sunga biso te maliboso na bino un grand merci na sponsor na ngai honorable Jean-Jacques Edinganga to lembate papa to ke na ngabu we grand to ke nango Nadali la colonne, Nadali la colonne, un grand merci Penayo. Namalou de Vendôme, topesio merci. Irène Bazaladio, Irène Bazaladio, Fanny la japonaise, Dali la colonne, balabi équipe wana. Ils ont équipé zo sungabiso. Tobosente papa Junes Gayoka. Mais avant toki na ba détail ebele tous zola nous inviter na biso o ya manti biso tellement passi poto yamba e mais lelo a pesi biso tant moi mon qui to meka ko solo la naye caméra ou même nango azali boso la ngai Dorian le mirakinzi Dorian na mirakinzi bazawana ba osala musana ba ngomba zo le maté donc na pesi bino tant juste estreo ya mukio to rozoa to découvrir invité ngo na litozana ye a roloba nini trop de publicité pourquoi est-ce que musa ngo zo futa to te ngai na bino to découvrir ensemble congodialogue.com ni déjà na monde de théâtre nga na bandi théâtre na 1988 bon l'histoire na ngai banda mingi nga na zalaka danseur c'est-à-dire Seruana bino na bobo tamité toujours bien ngo le petit chanteur et danseur na ba milier toujours vanda nga na zaka vraiment un véritable danseur na zako bina toujours bina wo toujours Seruana toujours la tabarafia donc c'est ça na bandaka wana muke ponga na sale école primaire na nga na je m'excuse na commune makala na Saint Mathias au moment quand quand ils allaient là ba série tout ça là les mecs sur moi théâtre école bah mingi pour battre belle balle on va place na witi na zao tanga bona boy non voilà le bango mingi te mais biso et witi et zama kilate nga ils allaient soi
nga vraiment musala ngwe utinga na soyi po makila so bazoki so yo kapasi soyi na za na possibilité ya kubwa ka soyi poa o comprendre nga nga iza makila tengeza ka soyi banaki na groupe nini bon nga na bandi théâtre série ango wana la bandi grand frère nga question na me repose en paix. Yaya Aliosha Likwanga Nzala, ngoyi baye auto tika biso kufika na niveau apoto seri wana zingina ba group na théâtre ya na ba cité ezala ki la fête les sano to bandaka mingi mingo sala na ye papa to komo voyager moi baba ndundu banini ti moma moko boye ayo ko zwanga to komo kine na RTNC 2 na la 2 na komiko kine mingi mingo talaka bango na ba group na ba mame waso ba vieux maboke ngale ma van kufa na ba dernier minute wana mais enonga na zalaki na groupe na bango wana ba mama wana te tango ba komi na shuka tango asilisa bani na bango avant vieux maboke ngale makufa ndubana okene kuna ni kwanza na memainga kuna so na bosani te to sala pièce moko siatu la zalaka interprète ya américain boboy hein mutuma utuka Amerika ya États-Unis mwa utaka Amerika liko nganzala Mr John ngana zalaka barman na bar wana donc na bandaka vema wana ti tukabona ka série grand frère sans souci autaka poto tangwaye na kene ko participer na répétition na bango apesa nga mwa tamu ko role moko boye na jouer na mekakaka tangu na meki via lobby. Grand frère sans souci, que son âme repose en paix. Grand frère Nazaro Lingamingi. Tant que Monica, tant que Lekisi Kaka et Lokowana, via Ganga, Abina regardez. Moutusiko a meminga vraiment à ben. La Kati a les solo, Ti Alexandra Télévision, Lelona comme Tito. Yé, sans souci. Mais combo wana ya Tito, na utaki na ouwe pa ya. Mister John Nani, li kwanganzala. Donc c'est ça. Mutayo baksanga i combo sikota to comme pas sans souci, mame yenga baksinga Jolas. Donc Tito est vrai nom na ote, vrai nom na ezanani. Vrai nom na ngezali Pikamudi Baudouin. Pikamudi pona zali passa. Pika Zambia. To za ma passa na ndeko nanga mwasi. Azanvi, aza. Pikamudi Tito, Tito Nde, et Pikamudi Baudouin, Tito Nde à ce théâtre. Papa Tito marié, célibataire, père de la famille ou comment? Oh, Naza père de la famille, Naza célibataire, Namini Choyo. Naza le galibalaté. Naza le galibalaté. Mais Naza célibataire, Naza père de famille. D'ailleurs, la commission, Banami Balé, c'est sa licence. Moi, c'est Namo Bali. Mon cas aussi en aéroport, monsieur, sur la route faire voyager, azal et l'on a mini choisi na Londres. À partir de ce temps, le bien sûr, la biso moi différence. Na théâtre, bino bané ko sala ya kala. Na théâtre, ban bino tout balé kéblou bazo sala siko. Ceux qui na tourné bon résolu parce que bah tu vas comme ça, on a des artistes ya CD, on a des artistes ya net T. Na yo mon colo colo mon colo, y a une différence entre bino bato bazo qui na CD. Ton cassette n'a pas tout à théâtre ya siko ya net monde déjà quoi évolué c'est à dire quoi cause à l'artiste ya CD na ya net bien sûr différence est ali et juste bonjour mon angou siko mon pepo et bino boye na ngoué ma kamera bino net lelo mon tushoka kufi lelo ne otozangi na matanga ya mayindu. Ce qui m'a dit, c'est que la télévision est dans la CDT. Le gouvernement est dans la CDT. Est-ce que vous comprenez? Il y a des gens qui sont dans la net. Tu as une photo, tu as un problème. Tu as un tambour dans le Congo, tu as un son. Dans le monde, il y a évolué. Dans ma Cambounia surtout. Mais il y a une personne qui a une différence. Vous avez un titre, vous avez un CD. Est-ce que vous avez dit que vous avez une cassette imatique? Vous avez dit que vous avez une cassette. Vous avez dit que vous avez une cassette.
tellement ma machine nango ils ont reçu sur terre de comme un CD je suis CD vous comprenez là mais si les lots ba machine wana bomba kande o ezaki liboso CD cassette wana et bomba ka image makasi koleka CD neto to kende eza mundela zo musa mayele na ye mayela mundela kenda ka mesuka ka bakisi mususa zo bakisa zo bakisa mundela obanda ko luka kaka image ya CD kwa chaka ngo na biloko na bino mususa zo bima mikolo pona lo ba bien zanini biso zo mona biso nga tito na outil na CD na CD na zo continuer na CD na zana net na zo continuer na net donc pour na bref quoi hein on expliquer bien comprendre nga donc na ko senga na net net c'est à dire qui ou bien c'est à dire quoi bana oyo ba wili si mbangu na net pare kira hein ba zonga mwa mkesi mayaya pona nini batika kaka net te bata la televizio ya pa ya uti na mboko ya vandaka et ko permettre na bokazu e belé mon des okende lelo soko komi boye mona bon tozo luka artiste o ya ko jo produit na nga hein abimi na balabala bien na wenzi moko boye a lobby bato bandi ko somba biloko ye busanga net ya ko texte mwana net ya ko texte lokona ba moni kwa mteliboma mais so yipsi tito biwa na podium sala i tala omoni nga na mikumisite pona za na viva nanu na mikumisite nga so na matin na podium matin na foire boche podium tito matin na cheka patwa lali yipsa nga sikoyo net so a matin net tozo pesa ya a matin na podium che oh yo yo shunani ba sala effort ya ko jonga ka sima va kende di boso bref mais bango bazana baba préférer net par rapport ya vitesse ya g bino pe batu bozulo ba bozo betara tolo ke bino ba batu ya sel ba tani bozana bozana na vite par rapport na bango batu ya sel batu ya net ba lobi ke ba préférer na bango net ke kin parce que kin et lo malongé za la raté ba vie ngo pa banda te être calba na voiture te ba na vie mouré malonga te bino ba vie ya kala bango batu ba ye sikoyo vitesse ngo ba ye na ngo parce que dès que à la salle 4 ou 5 films moi sur mon naé mo ba le mon naé sera salle moi geste mon boy à cause moi code moi ni mais bino batu kala boza na ba avantage joana te voilà ba ngo ba préférer na bango net net pour la nini. Tala. Avantage c'est belé par rapport à Bino Batouya Bobo. Non. Tout à la gandenge tozo mema misalango. Boye na vitesse lobi bolo otamatiti. Boye na vitesse babali na poto okomosha la misala. Bino pe batami kolo bolo otamatiti kokodi ko wana lo otamatiti. Ti le lobo kozo solution la ete na Bino Batouya skala. Non kokodi kwa za. Mais oui. Kokodi kwa za bien. Kokodi kwa jonga jo tourner na groupe salongo. Kokodi. Oui. Kokodio kwa zangina libo mati. Kokodio kwa zalaki mwa ekse. Mwke atanga so na sale ekse ya salaki. Na ubani na ujua trouble. Ekse na ndenga mabete ekse le msusu yezana iloka kumela. Kokodio kwa libo mati ya boko sana mama kambona te. Ya bongindi. Ya ya. Nanu ba yebi sote ke un président de la République Abeli. Ya ya. Wotika bilo kwa kokodio kwa za bien. Oba zo landanga na monde. Kokodio kwa za bien. Azonge la misala na ye. Zalaki mwe loka muke mutabe la kaya ya. To tambo la maladi. Na kubeta liba kwa na kufi. To zonga na unali kambo lobi wana ya ya. O azana ba zana ba vitesi na bango. Ya ya. Cho mwenga leo na koma we ba sans souci. Ba zinga tan. Ala kisanga musala. Yo tiku na komboe. Soko jupe batu to bandana bango le msu komboe zate. Ngala ko bimona bimaka na porte le pango na biso tile lo bana mke balandanga soko ju muto akene na vitesse wana wa kendaka soko na banini bino bolobi wana a joana ye soko ni na joana ye choto bimine ensemble bana mke baza wana asali kaka ta 5 ans na porte ou bien 10 ans soko ya ona bimina ye soko ju mona 2 ans ibete nga mona 2 ans ibika hein soko kina mutuka mutuka ezaba bien moko mate biloko moko mike ya ya lebe otandela ngwe lamba tutambo la makundu nga batebele bayuka nga na potu na salaka kisida mutu yango eza kopasuka na nini na mutuka biso
génération na biso ezati soko za na mutuka ozana lupangu oleka na TV obanda oh minga bi famille na ba koliangati tuna kabakati na famille na ba koliangati balobi ah za na mutuka za na banda ku boyeni tete ezali privé ezaponanga ou bien na banana nga ay ay na ko bi mana télévision jamais na lobaki na za na mutuka na loba oh mutuka elo ni ya na ba puto elo pa ma pa ma bana biso do mona pas si pon ndenge mboke jo me mabiso na liro yo o moni mutu musu en artiste azu ko raté le musu asombe loko mu kele ko la mutuka poste télévisé la pambo yo zaba biloko ba ko sala ngo ba nini na na ba poto mais awo za problème yo yebsa na ko lié za problème na Congo bongo ko se ka muninga zane mutuka to se kayé na za na mo tracteur na nga na tambula kana ngo lo bi le musu bana nga ba tikali bien na ko le na ko le ka Atanga maka mususu et non art. Non, atanga pe art. Ah, donc atanga art asala ngumba la mbonne ba to no subaya. Non, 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 bazo na vitesse ba bala ba na poto, bazo na vitesse songi ndenge nini. Non, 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 non. Tangelango, po ye ba souffrance nango. Ozo comprendre. Ozo comprendre. Pamba boye. Pamba nango lingalanga te, bo déjà mi balé ba sisi licence. Hmm? Est-ce que vous félicitez Moutoua Ndengo Nate un titre? Je félicite papa Tito, je suis licencié et ça facilite. Je suis un examen de tâche, je suis un mbinga, je suis mbinga bogar. Allez, tu as la il faut te féliciter quand tu as la licence et ça facilite. Surtout dans le monde, il y a des artistes. Yaya, je suis un peu plus de temps, mais je ne suis pas un peu Yaya, un titre vraiment bino ba bande ko nanga bolinga nga mingena bolinga nga te un titre bana mi balé ba silisi licence na mbongo théâtre et puis théâtre za na salaire te hein biso zo ko ba par jour hein théâtre za na salaire te un titre bana ba silisi licence moko ya misatu mbinga mubali zela mukolo ba yana ndaku na ko laksa yo bana na ngai boko féliciter Tito. Je suis là pour vous dire que hein loko moka mu mwana no tangi mwana no kesima aya toza biso za artiste comédien moko toza lo lendo makasite toza biso bema lo lendo te lo ba mutako chela makambo oko tuna ba grand frère bazana ba poto wana ba ndeko nanga ya basi Nicole Kafuti na mobali na ye Guy Roger ndeko nanga ya mobali na linga mingi Le loka banda na nini na Londres basé belé grand frère na linga mingi Maria linga ngal société Roger Makasi na Hollande presque soko tuni ba wana za muta kuvana na ye Enoch Lolo Kabanda na pesi bino sombote donc ba ye bangonde ba ye binga ipo na kacha famille ba ye binga na za lolendo te na milaksaka te toujours na mikitisaka yango moni atabino awa na Congo bolinga nga mingi papa Tito avant to si na biso émission to si santé papa Tito to senga ba fan na biso ya chez l'honorable to senga papa Tito télé réalité mais jusque là azo répondre biso kate ba commentaire na bino esala biso vraiment bien ce bo komika ke papa Tito to za na posa télé réalité alobi a ko permettre biso salango a une seule condition soki bino bo commenter vidéo na ye bo lobi ke asala ndako sa so bo commenter te bo pesinga ipasi bo ba ke papa Tito sa télé réalité
côté. Oui. Mais oui, tellement rare. Bandeko nanga poto bino bolinga nga mingi naza simple comme bonjour ngande na linga bino mingi na kopesa bino numero na ngai oyo nyoso alingi ko benga ngai apesa nga mbote a critiquer nga eloko ali boso na lingaka ese loko ba artiste ba boya mais boyoki papa si toye moko andimi critique abi numero na ye zaka te po félicitations no critiquer na yo po musala ezaka na ba critique nango. Oya ko linga ko critiquer nga mais afingate hein toza bato nzamba tindi na mokili ya mwa ba defo ba biloko na mikem keza nango ko finga nga te mais soko linga critiquer musala nanga ou bien féliciter nga numéro nga za boy 00 ya wili musheni boy bit 00 ya wili musheni oya Congo 9 98 060 ça 74 00 ya wili musheni so bozo comprendre ete code amboka 00243 azagaye ya wili musheni na pesi ombote pa ozali 9 9 8 0 6 0 1 7 4 na lingi bino mingi bolinga nga mingi tango toza vivant eri yango basungaka kolinga tena kufa ocha cotisation to yebike Congo na monde mpia ke koti toujours souffrir souffrance ya babolate to sunganaka ba dédicace na dédicace je m'apprends d'abord pour vous dire maman dédicace maman dédicace c'est-à-dire Yaro je makasi Nicole Kafuti na mobali na na Londres Guy Roger na bana nyoso tout Enoch Lolo Kabanda na seme kinangai na otanga komboté pa oyiba bino nyoso bolinga kanga mingi Angola mobimba na za soki na 18 personnes ya famille nanga na Angola ya grevi futi la au moins ndeke bakimite na bisaka kolanda bato wana te tango mupepe sil mulunga kimi na bandaka na yo ya grevi futi la lié bomatite zolo ya mbwa to bandaka na yo ne bandeli pour lelo bango ba joie au moins ndeke ba pakati te nganga mingi na bosanité papi kaki papi kosi na Luanda bino nyoso mbote mbote na linga bino mingi boze belé na baninga na nyoso ba comédie bazana poto na pesi bino nyoso mbote o na lobby o esali pas ya benginga na pesi numéro mais ça bino pasité eza bongo bien ha ete yanga ete ya bino c'est pas grave congodialogue.com que c'est déjà la fin de cette émission chez l'honorable to comme na biso vraiment vraiment on a souka bo ki ninga artiste na bino yemo ko tu ko pesa ba détails a pesi numéro na ya lobby Ernio Solingu, Obenga ye na événement, to na publicité, à tous la mboka musika, juste au Bengi, au Sololi, à Rokita, sur le terrain, et si quand ce événement est allé, tout est si quand ce publicité, à Rokosa, les allés, à Kosa Lango, juste bo solo la kaka. Nana bino to koutani, na nouveau numéro, na nouveau numéro, na ya chez l'honorable, n'engez à la kaka. Merci na.
na papa Junez et Kayoka, merci na pasteur le Jean de Kuba, le nouveau monnaie du monde. Merci na pasteur Seb Ntimba, tozé la oka le 23 ou le 25, hein, te bité à la journée, mais tozé la oka. Merci na artiste, toi, pese qui bisopé ton aïe, tozé la naïe, parce que ça a vraiment rare à l'ingara, mais monsieur Annette, ma pese biso ton tozé la naïe, topesi et merci. N'a la bino de Koutani prochainement, dans un nouveau numéro, na pese merci l'équipe technique, na ngaï Mira Kinzi Dorian, caméra ou maintenant au hasard la simba caméra n'a pas si merci to continuer comme ça la merci na ma Francine Ngembe merci maman na moté ma malam ozo la kisabiso tozo la kisangai vraiment na cordon na ngai trésor cordon na pesi yo merci ebele ngana bino to koutani prochainement bye.